bokota awa makambo sur makambo awa dossier sur dossier awa ya somo awa ya pasi pe mawa awa makambo eke zongi awa ba dossier kolala kolamuka na ba dossier ya sika kolala kolamuka na makambo ya sika kolala kolamuka na ya pasi pe mawa kolala kolamuka na ba dossier sur ba dossier bande konanga lelo oyo toye lisusu na makambo ya Jibe Mpiana papa chéri na bandi ebele ya batu toyebi Jibe Mpiana ebele ya batu toyoka banzembo na ye ezala batu oyo lelo oyo baza ba chrétien lelo oyo bakoma na bango kosambela mais toyoka yoka banzembo ya papa chéri ya Jibe Mpiana ebele lelo oyo toye kobeta lisolo mingi concernant mwana ya Jibe Mpiana oyo biso nyonso tobengaka Océane Mpiana au-delà de ça tozoya kobeta pe lisolo ya Koffi Olomide kandenge autaki koloba ba propos na ye oyo abimisaki envers Jibe Mpiana. Bonjour, bonsoir et surtout bon après-midi. Et cela ne dépendra qu'à l'heure à laquelle vous allez nous suivre. Bienvenue surtout sur notre chaîne Kisongi officielle. Bienvenue na balandinyon so yakala. Bienvenue na ba onyon so ya sika. Kandenge toye bisarabino. Kandenge toyambarabino. Boyei malamu na bandeko na biso nyonso ya sika. En tout cas, si c'est la toute première fois, ya kokota penza na chaîne nabiso ya Kisongi officiel, to senga na bino bo s'abonner massivement. Tango bozo sabonaka bongo bobo sana pete ko klikaka sur ngonga ya notification malamu ya ngonga wana ezalaka ke à chaque fois que Kisongi officiel akobanda kotiaka ba vidéo ya sika bokozala directement et encore informé. Bande konanga bosale la biso ba partage nde likambo partage nde ezalaka esengo na biso tolingaka mingi ba partage na bino yango esalaka ke ba émission na biso ekendaka liboso yango esalaka ke moi ba abonné ba kotaka objectif na biso ezaka kitoko mana fin ya moi ya avril oyo ekozala malamu soki tokoti ko totaliser 8500 abonnés et kosala biso malamu et encore malamu mingi. Bambote na ndeko na biso na kombo ya Valérie Petelo bambote na madame Judith Diampovisa de partout oyo bozo landaka chaîne na biso ya Kisongi officiel. Mama année ya sika solo ya sika agrandissement des troisième jambe Kimobali esalaka te pe eza mukie mama azo sepela te na mbetu na gavke elamuki feti ezongi ba mama ona ba problème ya mabota myome fibro trompe kiss règle abondante ménopause ata okomi na 65 ans mama okobota mwana yoka bien dépression maladie mentale autisme ata mwana alobaka te Bulu makasi tope alalaka te tozali na solution na Gavcare bona loposo totikali sima te vergete babengi nduta bouton tache 5 jours ya bamba oteli lokola lilala te uniforme tozali na gamme complet ya kopakola ya injection ya comprimé ya suppositoire esengo ezali mama olingi ovimbisa tolo pe sima sans opération benga biso na lombango papa mama yo oyo otungisama mingi na maladie hémorroïde interne topé externe yoka na 2 jours ya bamba omoni changement ya solo ebongo na bokono ya diabète AVC tension topé obésité Gavcare golo solution perte de poids naturellement okokota salle de sport teo na kisi ya comprimé pe injection na Gavcare ozongi mobimba ba produit na biso ezali 100% naturel et salemi na ba plan na ba industrie ya Allemagne pe Angleterre na Gavcare oko sepela.
La santé n'a pas de prix. Quand ndenge toye bisarabino bate la santé na yo, soki okobate la santé na yo te, mutu moko te akotikala ko bate la santé na yo. Yango ezalaka toujours ya motuya, eza toujours malamu en tant que mutu toye baka ndenge nini ya ko bate la ka santé na biso. Bate la penza santé na yo bandeko nanga. Yango Grave Cœur ayeli biso ba solution ya kitoko, ba solution ya malamu ya makambo oyo nyonso etali makambo ya santé. Soki ozomi yoka bien te, benga ba Grave Cœur na lombangu aya kosunga yo na système moko ya kitoko. Ba joyeux anniversaire na bandeko na biso nyonso oyo bazo célébrer ba anniversaire na bango lelo. Toyebi ke boza ebele oyo mukolo ya lelo bozo célébrer ba anniversaire na bino. Ka ndenge toyebisaka bino ko célébrer anniversaire ezalaka toujours et encore lipamboli ebele ya batu lelo oyo baza lisusu na biso te, mais soki yo ozali na bomoi nzambe azobatela nzambe azobomba eza toujours et encore malamu koyebaka ndenge nini ya kocelebraka anniversaire na yo. Yango kisongi officiel na équipe mobimba toye penza ko souhaiter ba joyeux anniversaire na bandeko na biso nyonso oyo bazo célébrer ba anniversaire na bango mukolo ya lelo. Nos sincères condoléances na bandeko nyonso oyo baza na matanga kande tolobaka kande toyebisaka bino tango matanga yaka eyebisaka mutu te ke non lelo nazoyepa na bino lobi kuna nazokende epai ya bakingandi. Matanga yaka na cadre nango na système nango yango bandeko nanga kisongi officiel toye penza ko présenter ba sincères condoléances na bandeko na biso nyonso oyo bazolela papa akufi, mama akufi, yaya, tata mwasi, mama kulutu, mama leki. Toye penza ko présenter bino ba sincères condoléances na ndenge moko ya malamu pe na ndenge moko ya kitoko. Voilà. La famille kane boyebi chaîne na biso ya kisongi officiel ezalaka chaîne moko commerciale. Ozana besoin ya publicité na yo elekaka na chaîne na biso, ozana besoin business na yo elekaka. Na yebite musala na yo ya maboko, ozana besoin bato bayeba, ozana na clientèle à makasi. En tout cas, bo hésiter te bo benga biso na numéro oyo eza affiché. Tozalaka na deux chaînes oyo eza chaîne ya mibale, tozalaka na chaîne na biso mosusu ya munene ya Étoile Nines TV. En tout cas, bokoki ko benga biso toko solola toko tiela bino ba publicité na ndenge moko ya kitoko pe na ndenge moko ya malamu. Voilà. Toko tana mamozindo ya makambo na biso oyo na memeli bino lelo, makambo o na memeli bino lelo eza affaire kaka ndenge ezotambola sur la toile koloba keno Jibe Mpiana atikala kozala papa ya Océane Mpiana. Jibe Mpiana azalaki nde père adoptif ya Océane Mpiana. Selon Barimer, selon bamakambo tina ba photo ebimi, papa ya Océane Mpiana kombo na ye eza nde Frank. Papa Frank nde kombo ya papa ya Océane Mpiana. Yango cause ya makasi oyo esalaki ke Jibe Mpiana atikala kokende na ye na poto te, atikala kokende komona place bakundaki mwana na ye. La famille to essayer nanu kosala ba analyse toza bato. Je sais que il y a de ces personnes oyo déjà bayaki ko conclure oyo batindika déjà Jibe Mpiana balobi Jibe Mpiana ezande kisi yakende ko simba. Selon badir ya batu mosusu baye balobi ke na kisi soki mutu obomi mutu normalement na bakisi ebele, je m'excuse bayebisaka batu ke moyen okende komona ebembe wana ezate. Donc yo sala sambla kokende komona ebembe te. Yango batu ebele bayaki ko confirmer que non yango wana Jibe Mpiana atikala na ye kokende te eza makambo bakisi. Bon, soyons des réalistes. Tozala batu. Lelo oyo photo ya papa na biso Frank kobima. Soki otali zolo ya papa Frank wana, otali pe mbebo na ye na zolo ya Océane na mbebo. En tout cas, ressemblance ya makasi ezali ya mukete. Et aussi, la famille, essayons vraiment de raisonner. Parce que na moni batu basaleli ba analyse, il y a de ces personnes o baye ko finga bango balobi ke bozo kote la jiba futi bino. Toza basi. Moi personnellement, je suis une mère. Nasi na bota.
je suis une femme, toloba naza mariée, comme la plupart des gens les sont au courant. Alors, je suis une femme mariée. Sikoyo, ata soki oza femme mariée eye kosala ke yo na papa, yo na mobali bokabwani. Mutu na mutu ake na nzela na ye. Soki esali ke na kokende na nzela na ye bobokoli bana. Soki bana ba ovande pa ya papa, soki bana ba ovande pa ya mama, un jour mwana kofi. E mata ekita. Soki mwana za penza makila na yo, c'est tout à fait normal, papa, il faut osa la descente ya okende omona mwana. Ata soki visa ekozwa des années et des années. Normalement, s'il faut que ba garder mwana, ba garder penza mwana keno ba garder mwana na morgue pendant soki 100 ans. Ba ko garder ti mukolo papa kozwa visa. À moins que soki ba moyen ezate. O tomonaka batu mosusu bakundaka bango na ba pays o bakufeli ba parents batikala kokende te. Pourquoi? Parce que ba moyen de transport ya kokende kokunda bana etikala kozala te. Mais pona ba o bazana ba moyen neti ba jibe mpia na baza déjà batu moko bazana ba mbongo na bango, bazana ba moyen na bango. Ce qui est normal ya koloba ke akoki kozwa visa na bata nyonso o ya kolinga pona kozwa visa na ye. Mais soki lelo oyo tokoti na mozindo ya histoire oyo tokoti na mozindo ya makambo oyo tokoya ko comprendre ke jibe piana aboyaki na ye kokende asalaki na ye veillée mortuaire bokomona pe na veillée mortuaire wana ezalaki kaka tikaka na vanda bato basi balobi lobi ebele na vanda kaka na kende kaka bamona ke nga pe na lelaki soki na bana wana ezalaki Daida, ezalaki Soraya, ezalaki Abraham, bandeko. Tolingaki tomona 2 jours après kokufa bana wana, jibe mpia nalingaki asala descente. Eloko na bando loba pona mama. Mama oyo yebike papa wana nde ezalaka papa ya mwana na nga. Okotia makelele, okondima te ke no bakunda mwana na yo sans que papa na yo azala te. Papa ya mwana plutôt azala te. Okosala makelele papa il faut aya. Il faut amona place nini bazokunda mwana na ye. Soit pona basi mosusu tomonaka akokiata kolongola kombo ya mwana alongoli yango penza. Mais toutaki komona mama na biso Nicole Longondo kombo ya mpiana ti na sanduku ezalaki kombo wana na libulu batie yango. Justement pour vous dire que ezana makambo moko boye kuna oya yebi ezaka jibe mpiana oya yebi ezaka mama na biso Nicole Longondo eza bongo yango ngana lobaka toujours dans la vie tozalaka pressé te ya koya kobwakilaka bato mabanga tozalaka pressé te yango ezobomisaka biso ba congolais ebele. Pourquoi? Parce que biso tozalaka mingi pressé na yokaki balobaki boye basalaki boye kumtu mutu kinganda salaki mais tolingaka kokota te na mozindo ya situation eza ndenge nini bazoloba nini pona situation oyo tolingaka kokotela ngo mozindo te eza mwa bongo situation ya bongo bandeko na nga pona jibe mpiana. Je sais que jibe mpiana de son côté akotikala koya kolobango te soki ata jibe mpiana lelo oyo ba vérité oyo ekomi kobima keno jibe mpiana ayebisa famille na ye keno ndenge eza boye mwana wana azalaka yanga te aza mwana adoptif papa na ye azalaka nga nazwa kaka na bokola ye neti mwana na ngai. C'est parce que il a vu combien ya ba congolais bayaki wakize ye sur les réseaux sociaux. Ba congolais bayaki koloba ebele na kombo ya jibe mpiana. Jibe mpiana bomisi mwana, jibe mpiana lié mwana, entourage nyonso ya jibe mpiana bato baza kukufa. Alors en tant que mutu, et ce qui est normal atanga na place nanga oyebi ke naza na vérité moko na tambola nango pendant des années. Mais soki omoni okomi na niveau moko bato bakomi koloba o nyonso bakoki koloba okomi ko se retrouver que non, ce n'est pas normal eza lisusu bien te malamu natika. Vaut mieux obimisa vérité wana oyo bomba pendant des années et des années pour te sauver. Ezalaka toujours bongo. Ezalaka toujours bongo. Mais pour votre information, jibe piana kotika la koya koloba te que non,
Océane wana atikala kozala mwana na te. Bientôt apprécier ye quand même. Ata soki akendaki te, jibe mpiana pe abimisa mwa mbongo, contribution ya matanga ndenge lekaki. Abimisa contribuwa. Alakisa pe mwana wana bolingo. Ata soki bato ebele bakoloba te ke non, alakisa ye bolingo te. Mais quand ndenge bo mona, quand ndenge bo comprendre. Papa nyonso soki akutani na bana na ye oya bota, na bwana na ye oya adopta, différence ezalaka toujours ya makasi. La plupart ya ba papa bayaka toujours balakisaka bolingo ya makasi na bana na bango o babota. Parce que ayebi ke eza makila nanga. Na bota bango, baza ya ngai, eza bongo. Ekotikala kozala na papa moko te keno abota mwana na ye moko, makila na ye moko, alingaka ye te. Je sais qu'il y a de ces papas baza boye, mais kota la jibe mpiana na bana na ye nyonso. En tout cas, la kisaka bolingo na bana na ye makasi. Jibe mpiana ala kisaka bolingo. Gaba bilo mosusu na lobaka toujours il faut na loba. Soki ya koloba ezali, ekozala malamu na ya na bete lango sete. Soki ya koloba ezate, na koya pete na koloba pete. Naka oyo ya jibe mpiana, en tout cas ce qui est vrai, jibe mpiana déjà azwaka soin ya bana na ye. Alingaka bana na ye, bana ya jibe mpiana totikala komona te keno, yango wana Abraham mpiana ayaki sur les réseaux sociaux na interview moko boye batuni ye, abwakisi papa na bango ba jeton, to atuteli papa na ye ba bordure. Ndenge tomonaka ba Didiston, tomonaka ba Keina, tomonaka banani mosusu. Bana mosusu o batutelaka ba papa na bango awa ba bordure. Bana jibe mpiana totikala komona bango bongo te. Et d'ailleurs pour votre information, pour na bandeko mosusu o batikala kolanda te. Mariage ya Abraham mpiana na mwana ya Emenea. Tango babalanaki, jibe mpiana a se portant garant, jour wana aloba na sepelisa mwana na ngai. Akendaki penza koyemba. Koyembela mwana. Koyemba penza o tolobaka koyemba ko animer soirée mobimba à l'honneur de son fils. Oyo ba papa mosusu ba kosala te, papa mosusu akoloba naza na orchestre nanga kasi orchestre yeke ndoyemba, mais ye moko azwi nanu ki bo papa atie mopanzi alobi lelo oyo mwana nanga ya liboso ya mobali abali. Il faut na sepelisa ye. Au-delà ya ba cadeau, au-delà ya organisation ya mariage oyo asalela mwana na ye. Mais akendaki koyemba pona kolekisa bolingo. Bolingo penza ya makasi. Mais biso ba congolais mosusu tolingaka kotala wana te, biso tomonaka kaka mwa makambo muke. Biso wana toye, tokomi kopelisa moto sur les réseaux sociaux. Kutu bomonaki, kutu asalaki boye, kutu akendaki, kutu azongaki. Yango biso ba congolais. Donc biso ba congolais toza bato moko tolingaka na biso kopelisaka moto. Congolais aza mutu moko alingaka kokota na mozindo ya makambo te, na mozindo ya situation te. Congolais alingaka toujours aya apelisa na ye moto, moto epela. Soki bato bakozika bazika na bango, ye Congolais azata kuna te, na suka koloba l'essentiel, le message est passé. Wana nde ezalaka problème ya Congolais. En tout cas, bandeko nanga bo tenir jibe mpiana rigueur te, parce que déjà, selon ba dire, selon ba information autozui, jibe mpiana azalaki na makanisi ya kosala descente na poto, akende kolela Océane. Mais oyo déjà ekomaki kobima bima après kokufa ya Océane, bakization ya makasi oyo esalamaki keno, jibe mpiana mutu abomiye, tala kaka entourage na ye batu baza kokufa ye mutu azolekisa bango, na yebisaka bino toujours ke ba makambo wana ekotaka na matoi na bango. Ka ndenge yo kolinga bakosela yo likambo te. Ka ndenge yo wana ozolanda nga okolinga te ke baya kokosela yo likambo te, c'est de la même façon avec les jibe mpiana. De leur côté pe baza batu. Akoki kovanda ka boyete makambo oyo tikala kosala te, peut-être koyebi ata mutu na makolo nango te. Oya kolala ka boyo la muki baya koloba keno osala ki likambo moko boye nzoka yo tikala kosala likambo wana te, la famille esalaka toujours pasi. Elelisaka. Esalaka pasi na motema, esalaka pasi ya makasi. Donc na côté ya jibe mpiana pe de son côté, ye pe esalaki pasi. Eza neti ki muibi, bakoseli yo keno oyibaki biloko kingandi. Yo na motema na yo na makanisi na yo oyebike na tikala nanga koyiba te. Mais la famille tozala batu. Ebele ya batu. D'ailleurs, bazalaka kutu na ba projet wana keno na miboma ta ko miboma.
Pourquoi? Parce que bato ba selanga makambo. Eza bongo sikoyo wana kuto eza ya koyiba ke dire ya koboma olie mutu. Bato ba ya koloba keno oliaki mutu kingandi. Eza situation moko esalaka pasi. Yango tomonaka bato mosusu ba préféraka na bango bazwa ba décision, bato mosusu ba préféraka na bango bazwa ba distance, bato mosusu ba préféraka na bango ba vanda na coin na bango. Pourquoi? Parce que c'est comme si mokili ezoboya kondimela bango ezalaka bongo. Alors naka o ya Jibe Mpiana na bandi bato ebele o ba bane ko tenir rigueur na côté ya Jibe Mpiana, toye quand même ko comprendre to tika Jibe Mpiana AP mana kimia. Azala na kimia na côté na ye, azala na kimia na kwa na ye, asala pe makambo mosusu na kwa na ye pe na côté na ye. Eza mwa bongo. Bande konanga. J'espère que tu comprendre situation ya Jibe Mpiana. J'espère que tu yoki ba makambo nyonso kaka ndenge ezoleka concernant Jibe Mpiana. Yango bande konanga na ekopesa moi toli na ekopesa moi conseil kandenge boyebi chez son officiel moi ba conseil pe ezanga kate. Moi conseil nanga na opesa kana ba mama. S'il vous plaît ba mama moni soki boti mwana. Oyebi ke mwana oyo azalaka mwana ya mobali na yote. Eza na mobali moko a se portant garant. Mobali moko andima a adoptele yo mwana. Azwa mwana neti ya ye moko. En tout cas ezalaka toujours malamu. Soki ba makambo ebimi sur la toile. Boya ko défendraka batuana. Ko vandaka kimia te. Oye o défendre. Parce que je sais que maman nabiso Nicole azana matanga. Maman Nicole abandaki kolela. Azo lela ti lelo mwana na ya kufi mais. Na matanga wana ya mosuto sololaka ya mosuto lobaka. Okiko je m'excuse koya ko briser ka moi silence. Kande ito monaki mobali ya comédienne na biso moko na kombo ya mama Marie-Hélène. Ayaki ko briser moi silence na ye sur ba rumeur e bando tambola tango mwana na bango akufaki. En tout cas azwaki penza micro alobaki na makelele nyonso esilaki. Bablo mosusu pona koya kobebisa surtout réputation ya mutu oyo peut-être asunga yo pendant des années kobebisa réputation na yete ezalaka toujours malamu. Oyebi moi vérité moko boye eza toujours bien oye olobi soki olobi eza te ke non okomi mutu mabe osali boye e mataki ekitaki te ekosala bongo te mais plutôt ekozala ke l'essentiel plutôt oye ko éclairer moi bambutu oyo bato ebele batikala koyeba te ekozala penza malamu et encore malamu mingi. Voilà la famille kandenge boyebi moi biloko kitoko eumelaka nango te. Togobi presque na suka ya partage na biso ya lelo bo permettre nga surtout na yebisa bino bye et à la prochaine.